Mais lelo tokomomona bato bakomi koprécipite liwa ya motu avant. Ezosalema kaka te, même ata na bapays mosusu, na mboka mosusu. Nzambe aza juste. Yo osali eloko te, mbala moko bazwi, babwakeli yo maladi, ezwi yo mpe. Nzambe wana permettre yo okende. Tu sais, nous les filles, toza mabombami ebele. Faut toyeba, tobotama jour moko te. Tobotama, tobota biso, tobotama les mêmes dates, mais baheure eza différent. Se mona moto wana ata na ngonga ne oyo akozwa. So koenvie, tozwa envie e mari abali mbala poto, nga mpe na obala mbala poto. Mso eza nango, fo bala mbala poto te, tu vois. Nayeba numéro ya mbala mara mpo nabengi, alinganga olingo nde alingi ye mara te. Wakeli ye bamaladi. Je sais pas si natali na ye na moto ya pembe, pembe na ye mpe monanaki ya tioko te. Sikoyo pembe bongo, bazwi so babwakeli, esali Bapepisi. Na elongi. En fait, c'est pitié, esali mpasi na mawa. Voilà, chers amis internautes de www.cleboa.com, amis fidèles de cette émission Méga Entretien, présentée par Priscilla Mankangila, la méga de la presse congolaise. Je suis là pour vous tenir compagnie, chers amis internautes de partout en tout cas. Merci pour votre attention assez particulière dans cette émission. Et merci beaucoup à tous les amis du côté à Brazzaville en tout cas, qui ne cessent pas de m'appeler. En tout cas, merci beaucoup à vous. Et je dis un grand merci au géniteur de ce grand site, hein, de la nation, Tonton Banda, l'homme qui promet et qui réalise, bien sûr, notre patron. Merci beaucoup à vous. Merci encore une fois à Mangaya Pichu, Pichu Mangayaska. Merci d'être là et merci à l'homme qui réalise cette mission, Herman Emporio Garçon. J'espère bien que la bande vous c'est ça bien. Tous à la en synergie et là ça que notre travail ils toujours donc cleboa.com. Merci na bino nyonso. Berger Junior, ah, big salut na yo. Et cette émission, elle aurait plaisir de recevoir pour vous le dame, hein, Basi. Alors, attendons le mois de la femme, te mettre bandit déjà, vu que photo solo là, quand on dit photo solo là, moralité, moralité, to solo là, vraiment avec mes soeurs, mes écologie, oh, puis basala musala oyo, et to me camper, ko parler, hein, sur ba fait parce que tozwaki vraiment baappel ebele, tozwi baréaction ya bato ebele, bato bakomaki na bagroupe surtout ya bawhatsapp. Tomoni bafoto circulé, makambo ebele. Et là, on va parler un peu de la jalousie, hein, chez nous, na biso bana basi, ki motema mabe, ki contre molema. Est ce que c'est dit ya nini? Lelo tokomi komona bafille tomotombe bavictime. Ozalaki na copine moko boye, ya mosu anviyaka yo, alingaka koma lokola yo, asalaka suki lokola yo, azala makambo kaka lokola yo. E lelo tokomona bamauvais sort ekomi ebele. Baninga basi tobomana mpona nini? Likolo ya motema mabe. Tobotama jour moko te. Chacun ou chacune aza na étoile na ye oyo Nzambe ye moko ye me apesa moko na moko. Et pourquoi toyina na mokili wana? Toya bapèlerin, toleka, toya bapassager. Et alors pourquoi bamauvais sort? Pourquoi kokɔta na bandako ya bampungu, bandako ya banganga, bandako wana eloba Noela Madinga Madila, bandako wana bangunzama wana, baplace wana bolongi kokɔta yango de trop mpo bobebisaka baninga? On va essayer un peu d'analyser avec mes soeurs, avec mes consorts. Et je suis là avec je vais commencer par ici, hein, pour yo. Voilà, tobanda awa na Maria. Balobi Maria tokozala zala nema nini, aza na indépendante, hein, eza indépendante et toswana ye, on s'est présenté là, tokende pour que tokota na vif ya sujet na biso. Bonsoir Maria. Bonsoir Makangila, on la Mégane. Ah ouais, comment tu vas? Oui, je vais très bien, merci. Je salue tous les fans de Cléboa. Ah ouais, merci. Et là, na côté na ngai, na côté na ngai ya droite, hein, à droite, toi na Jamaman, Jamaman, comme mon fils abenganga maman. Oh là là, Jamaman, bonsoir. Oui, bonsoir Makangila, bonsoir, bonsoir aussi. Na bandeko nyonso ba prêter attention na bango pour na kolanda biso. En tout cas, encore une fois de plus, merci pour la confiance na site na bino Cléboa. Voilà. Merci beaucoup Jamalo, toza na ye, toza pe na ndeko na biso. Ya koto baimboka. Baimboka basalaki tout ça là, mais babi te lelo yebaka kolobela soki tolobela pour le fille. Voilà, on va parler. Carmel, ma consoeur, bonsoir. Bonsoir. Comment tu vas? Oui, je vais bien, merci. Bonsoir à tout le monde, tous les abonnés de Cléboa. Voilà, bienvenue dans Cléboa, na bino bandeko na ngai. Et merci vraiment. L'autre sola vraiment na sir bolandi na sommaire ya intro na ngai que non, on va essayer un peu d'analyser, de parler na fait oyo to mona lelo, ba fille to un peu ba victime, hein. Ya makambo ebele lelo. Jamama, Carmel, Maria, Priscilla, Nazali, tobotama na biso bamama moko te, mais mama na oyo aza mpe mama na biso. Motema mabe, la jalousie mal placée, soit la jalousie trop mal placée na placée to ndenge toyebi te. Voilà. Il y a bien placé ezalaka te. Donc c'est chaud lelo mpenza, ezala mpenza opesi bo aboyi fa boyaka parce que mabe eleki mingi. Et la Bible nous dit que en fait, na église balobi na biso ke non, mabe ekowumela lisusu te. E tosola nano gel oza na micro. Jalousie mal placée, tozomona lelo baninga tokotomi bavictime. Ozalaki bacopine, toza boye, camaraderie, c'est bon. Lelo jamais mozwi mwa makambo mona koteli ofiti joel analakisa ni ye mpena fona vide ye apres nake place nanga tongondi bangunzama wana, nazwi makambo na polisi yo nzoto. Explique nous d'abord, c'est dit ya nini bafe wana, bamauvais sort to motema jalousie nano? En fait, il y a plusieurs causes tokomomona lelo. Avant, tobandaki kopenser ke eza kaka bacamarade nde basalaka bongo, mais lelo eza susu bacamarade te, koma ntina libota. Eza tata mwasi atangisa bana na ye malamu, atinda na poto, e tata mama leki fale atangisa bana ye, atangisaki bana te. Là, je ne dis pas que non, baoyo batangi te to na ignorer bango, non, non. Napesa exemple, une façon que to se comprendre. Voilà. Alors bana ya tata mwasi batangi bien, barespecte mosusu. Tata mwasi anoteka makala, mais bana ya mama leki bazalaki na bango na mbongo, mais banégligeaki. Alors ntongo esali ke bango Nzambe asali bango grâce, bapambwami, ale haine wana ekoti na mitema sans pourtant koyeba que non, bango mo baza à la base parce que babundi te, parce que batelemi te. Tomona mingi bato mokili balobaka: la vie appartient nani? Au courageux. Mais la Bible nous dit: sans Dieu, nous ne pouvons rien faire. Mais alors bango sikoyo basalaki ndenge nini? Tobandomona liboso e camarade na ngai oyo naliaka na ye moto asala, mais komi cousine na ngai, moto asali nga boye, ndeko na nga, mwana mama na ngai. Demi-sœur na nga. Nalobaka tout temps na bino, bandeko bazolanda biso, olingi omiyeba nde ozalaka, sala test. So ndemo ndenge otala biso kaka boye, so tieka batisa bango bien te, seke oza envieuse. Oui, oui. Ouais, très bien. Mutu oyo azala, mutu oyo azalaka wana mpona koaider baninga, okotala mpe abalati bien te, mais osololi na biso, oramener biso na raison ke yo vanda e katango kuna bafi internet baka boye. Non, non, c'est pas ça. Toye wana mpona kocentrede na lobango tout le temps. I aza i, b aza b. Lelo tomona jeune fille santé oyo mpe ekomi zuwa. Bamoni la Megane, voilà, taille efandi, atali e nga na na yo to donc boye te, ale namonaka esu te. Sikoyo ozobosana ke soki ozomona ye lisusu te, oremplace ye te. Donc yango tozomona yango lelo na bavie, bafille lelo babebisi bavie na bango, keke na bandako, akende olala na nganga, ye ayebi te, nganga alalisi oyoka koma na ye Nzambe. Vraiment, akoma na ye ya nganga. Akoma na ye nganga, azoyeba te. Tozomona yango même sur internet, bato bazovivre bavrai vie na bango te. Bamoni biso tongali boye, biso batele esika tolalaka nzimbwaka, parce que y a de jeunes filles azolinga apparaître, ola azala être. Donc tu vois, eza makambo il faut tolongola quand même na motu. Omona jeune fille, tokomi copier ya tobosange, toza babantu tellement i ememela biso. Moni kuna babengaka bakendal, kendala, oui, voilà, baya kozwanga mpe na ndako, oki oluwe appartement moko boye. Wax Miami. Oki oluka mwa appartement moko quand même, nga mona pa bino esalaka mwa bien. Donc faut nakende mpe mwa mopanzi wana mpo nakende nasala télé réalité. Sikoyo lesu nakoki kodécouvrir place ozalaka, omoni makambo wana ezokota nzimbwaka. Bafille yango bakomi kosala lelo bêtise, faut toloba yango, eza ya kobetela masolo, ya kobetela maboko te. On n'est pas aussi de parfaite nde tovandi ya moto nyonso akweyaka, mais lelo tokomomona bato bakomi koprécipiter. koprofite liwa ya motu avant. Ezosalema kaka te, même ata na bapays mosusu, na mboka mosusu. Mbasu ya ekomi liboso, tozozela mbongo ezoya ya otindelanga mbinzo doye lokola nga natindeli Carmel mbasu, doye elanda ye na France to motema mabesi. Moto ya France ndenge kini otindeli ye mbasu kuna et puis pour que ba Donc en fait, c'est triste, eza eloko ya koencourager te, ça fait mal. Même na baeglise, bamoni kasi yango atelema, atelema to oyebi te mosuka nde atelema na veye batia ne 1000 francs. Donc yo omoni ka nde atelema bongo isika na mbongo yango esala wapi? Ngai moko ekomela ngai na église, bato baotonga ngai, bato mibale bavandi, moko aloba asala na portefeuille te, ya asala na présidence te, nakotaka na porte te, amona tata akeka na tele. Donc eza complexe, bilamba mpe ezala nango moins ça yebaka. Ozosalaka mutu azala motema mabe. C'est ça. Ozosalaka bato, bafille surtout, parce qu'on parle de filles, hein, parce que oui, c'est ça. Et parce que bien que lelo mibali mpe bakoma basongisongi mingi wana, topesa parce balimbisaka pardon, mais oui, ya basi eleki te. Ya basi eleki oyo nako olobakisa, faut toyeba tobotama jour moko te. Tobotama, tobota biso, tobota les mêmes dates, mais baheure eza différent. Se mona moto ana ata na ngonga na ye oyo akozwa. So koenvie, tozwa envie e mari abali mbala poto, nga mpe na obala mbala poto mso eza nango, fo bala mbala poto te, tu vois. Nayeba numéro ya mbala mara mpo nabenga alinganga, olingo nde alingi ye mara te. Lo tokoki oyebaki moto ana temps na ngonga na ye, mpo toyebi omari esika atia ye te, esika asalaki ete o Carmel aolakisa nini elo te. Mso ezaka koyebaka kovanda na koyeba koloba nde esalaki oza oyo oza. Fo toyeba moto azala fier na oyo aza, quel que soit oza nango to oza nango te. Oui, yo mo déjà otobi ke oui, naza bien na nde nazali, nazala nango, tozala fier na ozala ya malamu koya. Lelo nayebi ke moto soki alingaka malamu moninga yo mpe eya, mais teke ozala moninga oza nango ozwa te, ozalaka fier likokilo bino oleke tu loko kilo, fozala loko pete, fozala oyeba mari azwi nga mpe nozwa, jael azwi, jael ozwa wana loko pepele, oza loko kilo te, mpo moto ya mabe epesa kilo ebambo esimba te. Ya moninga alati bien, c'est olati bien to envie yango otika na somba, c'est bien ça. Oleke bakumisi yango yango bien te, eza mabe, eza mabe. Après otongi ye, eza bien te. Tellement nde etengamisi okelamba efandi ye na nzoto. Oui, en plus na wana Bajalousie mosusu edépendre na éducation. Baparent ebele baranda bana na bango na bas âge na bacomplexe moko boye. C'est ça. Omona mwana déjà azokola, déjà aza complexe, amitalaka ye moko, camarade ana aleki ngai. Ta mosusu ye mpe aza na ana baqualité moko boye, mais ye moko akoli déjà na complexe wana déjà. Yango, oui, yango omonake no baparent ebele, oza parent ta ye kuna elongi boye, yo kutu d'ailleurs ozala kitoko te. Ndeko no ozorendre déjà na famille, déjà tokokola déjà na vie ya complexe. Yango akobima na société, yango elati yo sikoyo komi yango Jael aloba français boye neni, ta mosu mpe bino français oyoka Jael azobalola balola yango boye, yo otalika olobi abakisa ngo bamungu wana bapilipili, otali yango Jael akanisaka nini yango bafrançais ngo boye boye. Eza mpe kaka no toza bacamarade, jalousie eza makasi parce que tolingi kocopier. Okoma lokwa moninga. Nakoma lokwa Jael, Jael lokwa alata talon, nga mpe fona bando olata talon. Yango Jael akanisaka nini yango talon asomba yango combien? Donc yango omoni ke tozobomana, tozobema surtout na bapromotion ya misala, surtout na milieu professionnel. C'est ça. O eyeyika lelo ko bamatisi ye promotion boye, tomonaka kuna babaraka télévision, tosala na ntanga ata komba chaîne omwaka e obano bayanga lobi lobi bazoleka. Donc eza déjà mwa ntango mosusu kete ye na bangenge na ngai oyokela ngai zuwa, peut-être ntango mosusu bamoni baqualité mo oyo bamonaki te, naleki liboso. Non, c'est ça, moni ke non, jalousie na bafille ebele par rapport ya bagarçon, surtout na Kinshasa, jalousie eza makasi par rapport ya bamboka mosusu ya Kinshasa. Voilà, Maria, lobi likambo ya jalousie, otangi même bachaîne, même partout dans le milieu professionnel, et touta komona ndeko mwasi ata obongisa molimo ndeko mpe un peu à son âme déjà, et toka baspéculation mende koleka ke moninga nde asali ye boye, tout ça. Ntango yo ozwaki message wana, omoni mpe la personne na photo et tout, qu'est-ce que tu t'es dit en toi, en soi? Ah, ngai namona ye photo nde bandaki kocirculer na bandaki na kose poser baquestion. Ya tosalaka ezalaka nini? Ya batali ke moninga mpo bamatisi promotion, eza baqualité oyo apesi. Pourquoi pas yo mpo olingi okoma otravaille lokwa ye mpo bamatisi promotion? Parce que eza kani totangaka na classe, moninga nabimaka première, esalaka nini? Seke atangaka, nga mpe faut na s'efforcer, napesa baqualité na nga mpo natanga. Donc so omoni ke bamatisi moninga promotion, esali yo jalousie, wana ekomi kindoki. Mpo nga mona jalousie deya ndeko ya ndoki, mpo deya moto aza déjà jalouse, aza déjà ndoki monene. Mpo na minute okoki kolia mpo ndeko wana akufi, malgré ke no makambo ezobima ebele, eza camarade, eza ye moko alingaki mobali boyeboye. Mpo na minute oyo toyebi no vérité te, moye tokɔta no na mozindo no ya likambo wana ezali. Voilà, alors Jamama, na baspéculation bato bandaki koloba e jalousie ya baninga nde ememi bande, ememi bandeko na kufa, bato baokufa, makambo mo ebele. Et de toi-même, mi mozoloba nini? Tokomi ah, moninga akufi, ngai Jamama naleki na ah, akufi kaka mpona moninga kingani x y ndasali ye boye. Yo mo ntango ozomona babiloko wana, tozoleka bafléau wana ekomi lelo, qu'est-ce que tu te dis? En fait, d'abord nga nalobaka, la Bible nous dit, mpo nazongaka na makomi mpo toya bana Nzambe. Très bien. Qui accusera les élus de Dieu? Qui condamnera les élus de Dieu? Car Christ est bien mort et ressuscité de mort. Tu sais, hein, bakozala babwakeli oyo bamaladi, ekomelaka biso mpe na banzela baprophétie. Oma mpe prophète moabi, hey, oyebi, hein, olingi ozwa mpese, me Nzambe aépargne yo. Amen. Nalobaka moni mpo diable azwa azwa Ça okora na balensi dit l'Éternel. Oui, bien sûr, parce que nga moko naza na bapreuve nango. Priscilla, nga Nzambe aza juste. Yo osali eloko te, mbala moko bazwi babwakeli yo maladi, ezwi yo mpe Nzambe wana permettre yo okende. Tu sais, nous le fille, toza mabombami ebele. Nos parents bazolanda biso, bapesi biso baéducation ya malamu. Mama yebi yo na ndako omela masanga te, me libanda omela masanga. Omela na bashisha. Mama yebi ke mwana na nga binaka, ayokaka banzembo mosusu te, me libanda ayokaka yango. Biso tomona vraie réalité esalimi, babi paix à son âme. Motu so akufi, ya toujours makambo ebimaka, mais kotala d'abord soki porte d'entrée tokogaganga boye te. Le frère Max, que je salue, apesi lo mot très important lorsque tozalaki na morgue mpona kozwa nzoto ya Max Mbenga. Oui, voilà, ya nzoto ya mwasi ya Mathieu Samuel. Alobi lomo eza très capital. Bi nous les journalistes, tokoma obosana likambo wana. Nalobaka tout le temps que non, un journaliste, c'est un apprenant à vie. Ah ouais. Lorsque tu, as, hein, tu apprends quelque chose, il faut d'abord oaffirmer, okenda mpo olandela nano, oyeba. Tomoni kaka befe, tomoni na baréseaux sociaux basali bavoice na ye, bate bameme million, babima wapi, mama e boyoba kuna abimisi, atoboki, asali boye, mais toyebi réalité te. Mais tozomona mpe bato ngai omoni so oza innocent. Papa na ngai babokela ye mbasu ya nzoko. Dieu merci parce qu'aza en vie. Motali moto abokeli ye mbasu ya nzoko pour ne pas étaler nos vies à la télé. Oyoki somo, ondimi te. Or mais ka ye moto abwakeli ye quelque part, ezosala baninga mabe. Soki lelo ngai nakutani na Y, aza na mbongo, Mari akutani na Z na ye aza ya mokie, peut-être maya bazoyeba ndenge nini ya kobokola, ya kovanda na yango. Mais nga mutu naza na yango, nalobaka mieux vaut na bala na nga pauvre oyo aza responsable ke na bala riche oyo aza irresponsable. C'est très important. Très capital, en fait. Ntongo yo ozotelema déjà, oniati bitambe na yo na ndako ya nganga mpona kobebisa moninga, toi tu crois que yo kotika l'éternité? Toi tu crois que yo koremplacer la fille wana? Fille bamanque même bayebaka pe te. Il y a plusieurs filles, je te dis, na pasi, na pasi na motema. Omona, omoni ye, tozongaka mpe quand même moi, hein, sérieux, bien que vie yango, oui, olobi nango tantine Eli to Angeli to na mokili, faut tosala mokili. Non, faut tobanga Nzambe mokili, parce que on est de toza na mokili. Tobanga Nzambe. Alors ata baprière, tosenga Nzambe, parce que pauvreté mpe yango esalaka moto akoma motema mabe. C'est ça aussi, eza base ya jalousie. Oui, eza na bato mosusu mpe na famille, papa koka kotangisa ye te. Otanana na kati yo mosusu mpe asimbaka na ye mbongo, baningi nde baninga babonga. Non, natali, oui, eza parmi, oui, eza à deux volets, parce que na bana na pauvreté na sens nini? Ntina l'église tobenga na molimo ya pauvreté. Omoi so oza na mpiaka te, okoma aya Alfonso depaki na poto, abengaka biso su te. Bato poto basouvraka na oyebisa yo, batongaka bango e ye depaki. Akenda or bayebi te, peut-être ye azobeta no kayu kuna, azoluka, bayebi te. Mais eza na bato mosusu mpe ke azali na quelque chose, aza na mosala, mazokoka kosala te. Moi je dirais, misusu mpe azwa ngolu ya kotanga te, elobi te que non. Tozomona ngo lelo mpo bandeko mibali tolobela yango, bien que ce n'est pas le sujet. Lelo bajeune garçon ya lelo, mpo alinga mwana mwasi, fa mwana mwasi azala na quelque chose. Lelo jeune garçon ya lelo, mpo avanda na mwana jeune fille, aolinga jeune fille parce que jeune fille aza quelque chose te. Seke kozolo mpa tata mobima mpo aya opesa yo. Tomona mpe bazoba jeune garçon beye butu na ye bapasha. Oui, tozomona ngo lelo. Omona jeune garçon, il est beau, il est beau, omoni normal, mais soki okoti na vie na ye, tu regrettes. Ya naloba na vie, tojugeaka bato na apparence te. Okomona nga lelo boye, surtout bafille ya internet, esalaka nga mpasi nesi bafinga avec Karine Mokonzi, bien qu'on parle pas d'elle ici, mais moto amoni Karine Mokonzi en dehors ya mosala na ye, aocritique, mais oyo ayebi ye na kati oyeba ndenge ase comportaka. Donc tojugeaka bato na apparence te, tovivre bavie na biso réel, surtout réseaux sociaux oyo nde tolati kaka benaka photo kek eyindaka. Moto akoti complexe. Carmel, par rapport à ça. Oui, par rapport ya à propos, Benjamin vient de parler, rajouter. Ah, ok, non, nayebi te soki na koloba nini. Bazalaka, tozalaka sûr na biso, tozali. C'est ça. Tozalaka sûr na biso. Omoni mutu, soki oza mpona na elo na mutu, mais yo moli kopratique yango, tokomi jaloux. Mosusu mpona mayele koleka no jamama, mais tellement ovandi no na ndako, ozalaka bapesa yo, omotraite jamama orgueil, babilo mwa bongo. Tozalaka sûr na biso. Otangi na yo, pratique oyo otangi, ezala fier. Kana ozala to otangi te, ezalaka fier na te. Ozaleli Nzambe ndenge osama na ndenge na ye. Tozalaka. Voilà, merci beaucoup et merci à tout le monde. Vous vraiment temps kolanda biso. En tout cas, comprenez ça un peu à chaud parce que toza na baoccupation mwa ebele, mais tobi te lelo vraiment par rapport kaka ya actualité, makambo bato bakolobaka, lobaka, lobaka, lobaka mpona biso bafille. Nous le fille, tokoma kutu koloba bina bafille boyaka na raison, raison kobebisa baninga bavie. Cynthia Wadol, nayebi ka raison po bato basala yango wana. Alors Maria, mauvais sort, toza bakama, toparle na jalousie, tosekaka na yo boye na kati ya inanga alingaka te, surtout nabeti nanga bazano ntinanga na makolo be, surtout ndenge na mpe monene nanga boye. Otya tioko problème, oyina problème, oseka problème. Voilà, c'est l'ambiance de cette émission en tout cas. Surtout na komi na mwa monene boye, monene yango na ntina yo tona miliki no ya jean na coin te. Tala mama biso makolo na pasi abimaki osomba le tona mela monene yango, monene yango seke azwaka kaka code, nayebi mvula yango code ekita na mpo oyo. Voilà, mauvais sort, c'est juste carrément parenthèse, hein, pour que toégeye bino, to bagete na baenthousiasme na bandako yango le boulot. Oloba bajeunesse na terre à terre, terre à terre, eloba terre man, vu que toyaka tomene baenthousiasme, bagete, vu que makambo tosalaka toyaka te, non, tosekisaka bino mpe non mwa nini. Alors mauvais sort, tomoni na réseau sociaux film moko babwakeli malade. Omoni le belle de visage, nzoto kitoko, elengi, mais otali nzoto ndenge epoli ye, foto na koka kuta otala yango te, na kosupporte yango te. Nazoyesa Nzambe na ngai, pourquoi ozondima makambo ya boye? Moninga akoti ndako, abwaki maladi mpe ezwi moninga. Eza mpo moto mosusu esprit faible nde bamauvais sort ezo atteindre bango facilement. Comment? Ah, soki nangi naloba esprit faible, la Mégane, eza mwa mpasi parce que nous tous tosambelaka, tosambela. Ça dépend ya ndenge moninga na ndenge ozwela ye. Okozwa te ke moninga na nga toliaka nai nde toza na jamama boye, me nayebi oyo jamama aza yango na motema te. Peut-être mpe tokozwa tomela, nameki kaka kodéplacer boye, jamama tie mwa eloko moko ya mokie na verre, naoyeba nde nabi jamama, c'est moi namela. Atake Nzambe alingaka, Nzambe aza Nzambe ya mawa. Soki ayebi ke eza mokolo na yo te, atomeli ta mosu okende hôpital, ta mosu okosanza épargne yo. Mais eloko mosusu Nzambe alinga atalisa mpe bato oyo baza pembeni bayeba ke non, kozala na confiance na motu nyonso te, batielaka kaka Nzambe. C'est ça. C'est très, très approfondi vraiment. Olobi lo mwa makasi na si bato mingi bacomprendre ke faut totielaka Nzambe elikia parce que ye nde plafond, ye nde nyonso. Mignonne Maluka, la maman de Londres, totielaka Nzambe motema, esala biso bien. Et Jamama, qu'est-ce que tu peux rajouter? Mauvais sort, ozalaki bolati no kaka bolobi nango to général apola nzoto, babebisa, bakoti ya ndako. En fait, na sujet vraiment naza makambo ebele aloba, mais vu le temps na makambo ebele toza nango, moi je dirais Mawa na bafille oyo basalaka babiloko ya bongo. Oyo alingi koyoka te, bocontinue toujours maka nde bokendaka wana, bokendaka kaka, bokoba pena, mais bokozwa sort oyo ekoteya bino leçon moko, ekoteya bino, ekoteya bino makasi. En fait, nga nalobaka na bafille, to se contenter na oyo toza nango, zala sûr na yo. Osala même bachance ya baninga. Surtout ça, na bafille ya bipakola pakola, poudre ezalaka prix nyonso. Oui, nalobela yango na prix ezalaka, omoni poudre. Na batonda ebele wana eza nango elamba 1000 francs. Elamba ezalaka ya prix nyonso. Elobi ka teke fo nazala na kama bible kuto biloboko ozotama mbe fo kokata yango. So omoni ke camarade amemona libunga, kata yango. Kokata elobi te ke o raisonne mabe mpona ye. Non, non, okati, bonjour, bonjour, esili, tofanda bongo. Bichacha mpe bapoudre tokomi nango. Omoni ka e copine nanga Carmen, nazwa poudre na ye natya, me nayebi te oke Carmen ka neti barouge rouge nde boye lesa, nayebi te, tu vois. Alors moi, je dirais pour la conclusion que to continue te par rapport à to continuer par rapport à mauvais sort. Alors moi, je dirais na bafille oyo basalaka bongo, parce que namoni photo mo beso euti circuler ya la dame moko afandi na mbetu, babwakeli ye bamaladi. Je sais pas si Natali na ye na moto ya pembe pembe na ye mpe emonanaki ya tioko te. Sikoyo pemba bongo, bazwi babwakeli, esali elongi. En fait, c'est pitié, esali mpasi na mawa. Mpo nini motema ya motu? Nayebi te, eza basigne ya fin du temps oyo ekomi yango, tokomona fin du monde yango ekomi okoma nango. Arrive bientôt. Je sais pas si c'est quoi, parce que tokomi na motema mabe. Omona moto abengako mwana mwana mama na ngai, baosala mabe. Mwana mama na ngai azokende badubai, mais mwana mama na ngai azokanisela yo mabe. Mwana mama na ngai, soki yo osali, yo soki ozosala, osali, oza na titre, oza licencié. Être licencié, ce n'est pas dit que non, yo nde okozala na, ozala na bonheur toute ta vie. Non, non, il y a de personnes oyo Nzambe alokota, bauta mboka, ayebi ta koloba i obe te, ma ye esika moko boye, Nzambe epai élevé ye. Naza na bato wana na biso, bakutana mpe na bakango. Vanda kimi, azela temps na. Tu sais, lorsque le temps ya Nzambe ekoki, oforce te. Même le mariage, oforce te. Mon pasteur, napesi ye mbote, Patrice, alobaka tout le temps, lobi abingaka comme sa fille mwa olela. Bayembi. Nga na olinga na nga te, baboyi ngai, tala ye kuna bali abi te. Kolela te, seka azalaki ya yo te, ya yo tikala, ya yo, ya yo. Ata bétise esalemi nde na olanda yo. Ya frère ayembi awa, nani, Prince, soki ata bolobi aza bula ye na olinga ye. Ya d'autres filles bazongo na légèreté, bazoseka bula. Non, non, landela. Donc lorsque okutani na ye oyo na yo, azwa yo, achange yo, alakisa nde bavanda na terrasse ya verre, alakisa bavanda na terrasse ya kopo, amema façon yo oza, amona reine na ye. Donc oza no pressé te. Jamais azoloba ebele ebele biso, ye moko nde Nzambe akobebisaka baninga, Nzambe akobebisaka baninga contre molema. Oninga nabebisaka baninga na oye biso, nabebisaka baninga, oyo kobebisaka baninga ya moninga obetela soli ya baminanga cope mo boye, tokende na Pullman, 1000 $. Nga navandisi, nayebisi oyo ayebisi okende cope wana, ye aza na combien? Aza deya na lupango. Nabebisaka baninga nde bongo. Mais balobika bino bafille mpe bolingi trop de partout, mami na liwa pressé mingi, sac Chanel. Na somo na nkele. Sac ya Chanel yango tosombaka ya 25 $. Nayebi te. Chanel no yango mono eza na odela pota mosu. Omoni oyo ya bachanel, so tokutani na kolo Chanel on pa kokanga. Oui, to tosombaka chinois, Chine facilita nyonso. Bolingi bakabelo. Mais kabelo eza combien? Kabelo ekita, ekoma na 5 $, ekoma na 5 $. Basala namona mpe moko te atambola na bavoiture, biso nyonso kaka na moto. Siko ta mosusu tooloyeba ketch mpo na express yango ya presse ya nini. Taka kamera nde bimisinga bembo ta mosusu, na réalité naza yanga mpe bongo. Même pas kasi ezaka mpe kaka te na bafille ya télé, mais na bafille ya société mobimba, Kinshasa. Partout, ata na baveni, ata na baquartier, esalama nango partout. Tomona bamosusu bazwa basous-vêtement, excusez-moi, bamema ya moninga na nganga. Et puis nzambe ayeda biso, katiela biso basakoli mpe liboso na biso oke bayedaka biso. Oyo lelo problème ezoya deya mosika, alakisi que Dieu m'a révélé sur ça. Mabe yaka na moto aza, oyo aza fautif, oyo aza fautif. Te, eya te. Ok, place na ngai nakoma nde yango wana. Eya te. Moi na fandi boye, na problème no tata, oboya maladi eya te, tout ekende. Mpona na problème no te, mais tant que nafongoli porte nde ezwanga, soki na problème, tata, obwaki edenda. Ebele bango meme obanga bino, bafiaki nga, fiaki lisusu te, bafiaki. Torevese te, mama, babanga biso te. Ndeni tokufeli ata yo mo babanga te? Ndeni torevese alingaka lobi tokufeli yaya ombongo contribution ata yo mo torevese. Bato bango te. Ata yo moko. Yo moko botama na 3 mois. Na 3 mois. Botama na avril, obotama na février, obotama na mars. Ata yo moko. Babanga te ndeni. Obanga te ndeni. Balobi eloko ozokola mpe snap, chat oyo eloba ta mama abisa yango, snap nini, chat. Snap eya na batelefone nyonso. Snapchat aussi ezodépraver la mère, dépraver mœurs, ezodépraver société, makambo ebele, Snapchat, Instagram. C'est toujours comme ça. Toi, tu as en général les réseaux sociaux. Mundele asalaki yango, hein, Mark Zuckerberg asalaki yango na idée te ke to banda osala moto osala lelo. Komi okomi na oke na night club moko, okoti na latrine na bango, wc, po tozala pour la bonne compréhension, yo wana eyindaka, opublie. Bato bazoswana na bango na ndako, eyindaka, opublie. Nango eyindaka. Oyo ya mawa. Babimaka kaka. Pardon, hein, avant de conclure, eloko mpe ezosala bafille botombe bavictime ya bamauvais sort ya makambo ebele, parce que bozangi discrétion. Okende place boye, tu publies. Ozangi secret, ozangi secret. Osombi eloko boye, bamonaki osombi. Ozwi mobali oyo, bamonaki ozwi. Toyebi Mpena ndenge kobomba mabe te. te. Neti kota mobali wana, Carmel alati nga, Nzambe apesinga mobali na Nabomba pwani. Ngai. Nango honore nga na ndeni. Tolakisa biso bofu na biso. Kati alakisa bino bofu wana na WhatsApp, ye nde Facebook nde. Kaka ya bazami na yo, ya bamosusu nde te. So Facebook obanga po ani? Baluka ye. Omoni sikoyo, nalobiki fo tobomba. Identifie boye, babeta kombo. Yango na fo tobomba, non, foto ya moto ozala mpe na secret. Secret mpe ezali bien na vie ya moto. Secret eza très Moi, moto abomba likambo, obisaka omoni okobimisa wi, mais tekani bande bolobisa yango, mambo ezobeba. Nangi na mobali na nga babotole wi, nge babotole.